Et fidèle en ton il y a assisté à Tinka télévision et ça vraiment c'est un makasi ko mona to ko kota manda kuna bino pona ko leno basango o Italie politique topé actualité en boka na biso fidèle en ton ndenge to message ko ya pe ko ya ko palole la bino to ko ya bino basango to zali awa na mona mboka on se cache là wa zali concernant nga to ko sala mo banaliser zali plus actualité na ko pesa bambote bena ba boss nga papi ke ina rifin ki sombe manger jeno ilanga mona na passe mo anja ngota solo na kobosa na pete ali datango motema bedit mwanza na kopesa directement mbote pa ya invité na ngafo azali concert na ngambote mwana mboka Ange Kashila mbote Sephora King mwana mboka tomoni Lubumbashi toki ma directement l'actualité tomoni Lubumbashi kuna esali mwa koyende tomoni ba élèves misusu apparemment banyak so ba vacciner bango pour faire wana vraiment tozoyeba te de l'autre côté ba démentir de l'autre côté ba bieza ya solo donc toyeba te Lubumbashi comment ka place moka ya ba dégâts ya ba problème to koto zoma intervention pour la faire à Katanga mwana mboka matondo mingi pamba te na bandai kozela po ete tomeka koyebisa nango bato sangwa lokuta o bato baye nango nayebi te soki ezake babatela bato to bana kaka nde bano bazana Lubumbashi nde bakoki kobatela soki likambo linge bande ko bana ngomba Kinshasa bakosala pe komiki bakosakola na baitando ike na baitando inene te tolingi to cha vaccin tolingi to pesa bana na vaccin pona kobatela bango na bokono kasi biso awa toboya ki vaccin ona na bandi fati pa yebike biso toboya ki akokaki kobeta lisusu lisolo nango te ya lobaka le peuple d'abord soki peuple wana bakolinga bazwa vaccin na bango nde baboya ngo ya ko imposer te na ebite kaka na Lubumbashi nde tokomona bake okanga bana bake ndikozwa bana ko bebisa ba imer ya bato nga nazoyeba to nazobanza ete ezakanga na bato oyo baeshuaki bazangi moyen ya kokomisa bakatakatanga makasi ya kobotola Lubumbashi nde bango balingi bazangisa baye o bafandaka Lubumbashi bazangisa bango kimia ya kosala mo eloko moko boye kopesa vaccin yango eteni koto oyo azali mokambi ya santé alobi eloko te mkwege pe kuna alobi eloko te mutatali makambo etali bokono ya COVID-19 kasi tokomi koyoka na ba telefone na ba WhatsApp ba message ekomi koyete kuna na Lubumbashi zoninga na vaccin baningi bapesa bana ba vaccin na makasi banani baningi bapesa bango ba identifier bango balakisa biso mukanda oyo communiquer to leta mbula matari apesaki na Lubumbashi ke balingi ba imposer bango vaccin eza biloko lokuta ozalaka oyoke loko mbala moko zwi panique te e na ngongo to koloba na bandeko Lubumbashi bofungola misu balingi bazangisa bino nde kimia eza te pona ko flatter soki ndenge nini bino nde bozalaka kuna kasi bofungola misu po ete bofanda na kimia boyebi soki eloko eningani boye bozofanda na bokebi toboyi te bofanda na bokebi pamba te bandeko ya bakatakatanga oyo Kabila alingaki kokangisa po ete babotola Lubumbashi baeshue bakomi koluka ba modèle nini to ba méthode nini bango bakoki kosala po ete bazangisa bino kimia kasi ngala koyebisa bino eloko eza te vaccin biso tomoni ata bato bakoleka mpona ba vaccin te kasi biso tomoni nde bato bakopesa bato ba moustiquaire mpona komilengele na bokono ya malaria nde ba moustiquaire bazokabola na biteni nyonso ya engomba Kinshasa biso toyebi mambo ya vaccin te tosikali koyoka yango te tomoni kaka bino bokomo kimakima bambango ba vaccin balingi ba imposer bato ba vaccin eza lokuta mwana mboka tomoni pe na ngambo etali ya regroupement ya Lamuka bandeko oyo bazali kosala oyo bazali membre ya kati ya lisango ezali ya Lamuka ifaki bakuta na lelo tokoluka tozomwa intervention par rapport ya faire bandeko ngo ya Lamuka ya wapi po Lamuka eza soki na biteni mini na soki 4 na yebite ya bakoyanga mbote ya babemba ya bazalaki kasi bazali susu bongo te bamisusu batikala na bango na rond-point bamisusu bazana na masina bamisusu bazana wileri na yebite ya Lamuka bongo bakokutana soki bakutani mboka sa opposition ezaka penza malamu te tozana bosenga ya opposa oyo bakozangisa bana mboka kimia te kasi oyo bakolakisa baye oyo bazana bokonzi nzela ya kolanda ya kozongisela bango mibeko na mitutala bobuki bwetala boye bozotambola tango pe bokotambola oyebi ke okoki koyibela kwa moto te po bakanga oganga état de droit oyebi ke na kopanzela kwa moto te po basalanga oloba te bakayinga na ngonga état de droit epesi biso ndingisa koboma te ya koyiba te ya kopanza te kasi ya kosenga makoki na yo soki ete ekoki te okoki kosenga otamboli nde toza na posa ya baye oyo babengaka baopposant batelemelaka baye oyo baza na bokonzi po akolakisa bango nzela baya bongo toza na posa na bango kasi toza na posa ya bapanzi te babomi te bato basangisaka baye basangisaka bikolo koyela biso te o mungala muswahili biso toza Mobutu asetikela biso Kongo be moko mwana boka toboni pe tata ekolo
to na l'actualité de tous on a toujours ezali kotambola et tata école azali ko retirer ordonnance portant nomination ya le premier ministre Sama Lokonde to luka to zoma intervention parce que batumusu bazo bezali lukuta mais to monyo ezo circuler vraiment na l'actualité ya mboka na biso to luka to zoma intervention lokola bato bazalaka penza na makoki ya kosala nyonso na nzela ya internet bato pe bakoki kosala kasi biso tokozela bongo ye moko asakola lokola nano asakoli te ngai mpe moya naloba biloba alobezaka te mpo ezaka mosala na ngai te nga soki namoni nde nalobaka po ntango tolobaka ana tindika tolobaka bi bosolo ezalaka bosolo tolobaka tomoni tolobi bosolo kasi eloko nano tomoni te esika etata ekolo asakoli to tomoni ndeko Jolino Makelele aleki mpo ete aloba eloko bandeko bakokoma ekozala mpenza mwa mpasi ya kotia mwa liloba na kati wana pamba te baye mpenza baza na makoki ya koyebisa biso eza solo nanu balobi te kasi tokoloba nini bwana nanu nayoki te nakomona kaka na bareseau kasi nanu nayoki te na ngambo ya bakambi tozonga mwa nsima tomonaki matine esalamaki na ngambu ya UDPS tomonaki CG asilaki koloba tokobimisa mwa maloba moko mpona ndeko na ye oyo mpe asilaki kozala na ngambu ya UDPS tozwa mwa intervention no par rapport ya maloba oyo abimisaki bandeko nyonso oyo balingaka kaka kopanza balingaka bandeko kaka babunda balingaka bandeko kaka baswana makambo nyonso ndeko Kiseka Buya alobaki alakisaki biso lolenge tata ekolo asali apesi biso école de guerre tozalaki nango te apesi biso banzela baso de moto tozalaki nango te apesi biso bakelasi ya pamba oyo bandeko ti lelo tolingi tobundisa nyonso oyo esalami wana na babato oyo ezoya nano ezala te na kati ya Congo kasi bandeko bakeki kokanga be kaka oyo azongiselaki ndeko Valentin Mubaki ye mpe aza na makoki ya koloba pamba te akoki mpe kotelemela ye ayebani lolenge nini ndeko Valentin Mubaki ayina faci aza na raison na ye mpo na nini tata ekolo atindaki 1800 take garant de la nation soki amoni ete kimia ezangi na Lubumbashi kuna biso nyonso toyebi bakatakatanga toyoki bango kasi soki tata amoni ndako ekopela azwa moi ya abwaka po ete moto ebomana akosala mabe totika ndako epela ezika bana bazika nde toya kobetela ye maboko tata azoba mpenza azangi makoki ya kobatela bana kasi amoni na esika babenga ye zoba asi atindi ya milengeli atindi 1800 bakomando oyo babundaka oyo tobandaki koluka bakiti bakende kotala esika oyo bakomibenga bilombe bakutana bango na bango bilombe pamba te peuple oyo bango balingi babundisa wana bango babundaka te basimbaka minduki te kasi ndeko Valentin Mubaki biloko alobaki wana azali mpenza na raison na ye aza na nzela ya kosilika pamba te aza mutu tata ekola kotelema te po azolisa Valentin Mubaki boye aza na ngonga wana te ntango ndeko Valentin Mubaki azobungisa ngonga na ye ya kofinga to ya kotelemela makambo ya mokonzi ya mboka omoni teke ya kokende na ye mopandi ndeko Kiseka Buya asalaki na ye na makoki ya kozongisa ya kolakisa ye ke ye aza moto akobatela bato tata ekolo atindi basoda ye akende koboya yango Lubumbashi eza ye moto apparemment comme ça Lubumbashi loka propriété to koma loka ya bato Lubumbashi eza ya motu te eza ya biso nyonso bitani nyonso ya Kongo eza ya motu te eza ya biso nyonso bakongolais kaka ndenge bango nyonso bakomi na mayele ya kokabola ngo ekokabwanaka eloko kosalamaka te kuna tokozala kaka boye ti okomona tokokoma na ngonga moko boye tozoyoka te eloko te tokomoyoka kimia eza nango kaka badouleur bapasi oyo bandeko na biso ya pouvoir bauti kolongwa babotoli bango kibokonzi nyonso oyo bango bazalaki nango mpenza nde bango bayebi mpe nini bakoki kosimba mpo esuwa bayimboka kasi bakosala bongo ekosila nanga kokanga boti na suka ye moko akoyoka mosapi opasi atiki bandeko bapemi na kimia tokutanaki na ndeko moko to ndeko moko amekaki kopartage na ngai alobi asili koloba ete mboka oyo ezali kotambola elolenge esengeli te ete politique ya temps oyo na ya temps oyo esili kotika biso ya dépassé ya batemps ya président Mobutu ezalaki différent na temps oyo ete bandeko to bapolisi oyo bazali koexercer na temps oyo bazali vraiment kosala mosala na bango bien te tokoluka tozwa mwa intervention bakosala mosala na bango bien te na ndenge nini bazali kosalela politique oyo ezali ya mabumu na bango ezali plus ya intérêt na bango wana eza richesse Kabila atikelaki bato na yango wana eza likanisi ya tata ekolo amoni kosangana na ebandeli awa ya ndimaki kozwa mokumba ya kosangana na bato ya FCC biso toboyaki toyebisaki wana baza bato te kasi ye lokola alingaka
alingaka makelele ta lobi toko bakaka na bango na komeka kopesa mayele ameki opesa mayele moni ke simba kita ye moko alobi a changer zaleli tango nayebi te bandeko mosusu bazoluka babimisela bango ba milimo bakita basala na place wana pamba te soko koluka soda na esika oyo okoki kotia soda okende kozwa civil olatisi ye tenite okozwa kaka soda omoni place wana ochange ye oyebisi esalelanga boye na place obandaki kotala boye banda kotala boye kasi kaka bato oyo babandaki kosala politike ya mabumu wana toza na posa ya kochange bango kochange systeme ezalaki bango te Kabila ayaki na systeme wana mpo bakabula donc ayaki na systeme wana ya kozwa biloko ya leta soki ya zui oyo kotikala yo po zui mwa ndambo kotikala okoki kotia soki olingi tomoni ba scandale salami moto akipaka moto azate oyo koyiba na ndenge na lelo ba chauffeur bazolela lelo banani bazolela pona nini mboka mobima administration ekufa na ebite politique oyo bango balingi oyo esala lokola Kabila po esala lokola Mobutu tangu ayaki akutaki ba Belge koyiba ba mindele nde bazalaka Belge chaka loko ne sika na ye ya landela ki benzela wana kasi Kabila le père tango ayaki ye pasaki dictateur abanda pe ko sala makambo na ndenge ni oya mwana pe tango ye siko aye ko bakisa lisusu oya ye donc yiba par nanga mais bato bazokanga pona ba détournement mona mboka la katiote mais bato msusu tozomona apparemment ba comment relâcher bango ka boyo ba grand présidentielle msusu ka du coup beto ba te soki batongo bazozongisa ba mbongo to bazobimaka ndenge ni to kotozomona intéressant ndeko eloko wana ba DG misusu tozomona ba DG bon na landi eloko wana te kasi tokoluka to yeba pamba te onga na yebi ba OPJ misusu bakosala biloko wana bazolukisa bango tokomona tokoyoka na baitando epi tokosolwa na yo tomoni bato babande kosala makambo wana bazali eza mboka moko ese umeli na mabe mingi Kongo nano ezala te sala eloko ya malamu Kongo ebandaka mama kosala makambo mabe tango babelge bamekaka kosala mwa bolamu me Kabila tango Mobutu tango ayaki nda ya kosala makambo na ndenge ne atako makambo bande kosala na ndenge ne bande komona na meza ki bokeseni na Kabila mwana oyo siko Kabila mwana oyo nda yaki koboma mboka oboma mboka ndenge akotaki mboka na libulu wana eza penza lisekite kozongisa penda makambo nyonso ndenge ezaleli moto amesala mikolo nyonso tala kaka na kopesa ndakisa kosali mbula moko yo lamukaka kaka 6h kasi so bayebisi yo ozonga na esprit wana kala kozonga yango lelo osi omesana kasi biso tomesani bambula boni toyibaka biloko ya leta administration ya leta ekufa bato nyonso bazoyiba na mboka boyebisanga bakobanda na nini bakosuka na nini ngana zoyebisa na bandeko ekozala kaka bokeseni pamba te mboka ese ekufaka na budget peza na se tomoni tete ekoloti siko budget eloko moko te ezosala mais eza toujours na se kasi tozozela gouvernement ya sika oyo ezoya nde sikoyo ye akotala na bato nini oyo ya kosangana na bango ya kosala musala po ete bapesa biso penza eloko moko ya malongo ki kopesa biso pe kimia bayimboka basepela courant efanda kimia mai efanda kimia kolia bato pamba te kolia deja nazomona ekozala kitoko ba bateau de pêche ezoya ekosunga biso tolia mabundu ya biso moko tolia makayabu ya biso moko tokolia lisusu penza formol mingi te tokolia sikoyo ya biso moko bio ya biso moko wana deja naza ya kondima makasi eloko ekosala mwa bobangi na baye oyo bakobima ba ministre na biso batosa babanga penza boloko pamba te boloko mikolo oyo ezozela kaka bango po ye moko ase alobaki ye moko ya yambo ministre yambo alobaki ye ba ministre bakozala modèle bakozala penza bakozala na bokeseni na ba ministre wana kasi wana ye alobi me bango nanu basali te bosenga na biso pe posa na biso ekozala nde ezala bongo pamba te biloko ya boye tokoki kolobaka nango mikolo nyonso te tolobaka politiki boye kasi tokoki mpe kotelema toli mama Sephora lelo tolobela eloko nini esalaka bato bamatisaka baprix na boye eloko nini ekosalaka basala boye tokosepela mpe tochange ata tobongola makambo mosusu tokoma mpe kobeta masolo mosusu na plateau to bando ozongela kaka te ministre wana ayibi wana kuna ayibi bakangi oyo asali boye wana penza ezosala biso kitoko te toumeli penza mpe na eloko yango toumeli eloko yango kasi lokola mpe toyiba mpe mingi na système wana eza pe pasi po moto ayiba pe te atala donc bango bazomekaka ameki soka mona esuye azongisi si akomona tokobeta suli solo miyibi te moto nyonso abandosala mosala na ndenge esengeli abandozwela misolo na ye abandozwa oyo ya ye soki bapesi ye te akozwa te kasi nga nazoyebisa na bandeko ekosala kaka bokeseni pamba te na esika towuti na esika tozokende bokeseni fo ekende kaka soki ezalaki président moko na makila lokola Mobutu alingaka kotisa dictature
kotala bato oyo ya kokamba bato baza na mitu te bato baza na posa kaka ya koyiba misolo ya leta moto atalaka moto so toke na babourgmestre moto asalaka mosala ya malonga aza te toke na bagouverneur moto azosala mosala aza te soki boyebisanga na mboka wana président de la république akende na mosala na ebongo ya gouverneur aki asali mosala na ye ake mpe baministre babourgmestre asali mosala ya babourgmestre boyebisanga na mboka nini esalama kasi lokola tozwa bato nanu bakoki kosala mpo na mboka te yango wana bokeseni ya boye ezalaki bokeseni ya boye ezozala ekozala ti tokokóma na ngonga moko boye ekosila toza na ngonga changement ndeko tolingi tobongola makanisi na biso tolingi tobongola bizaleli na biso soki tobandaki koyiba miso ya leta tokotika po ete totika mpe kobelelaka boyiba koyiba oyo ezalaka kala eloko ya soni kasi lelo ezalaka susu ya soni te bakokanga tata mobimba na veste oyo ayibi tata mobimba olande ya tata aza na bana na bakoko ayibi kasi lelo ekosala soni te mpona nini bomoni mpe bokeseni yango mwana mboka tomonaki ambassadeur ndenge asi kotika biso et par rapport tomoni la vérité bimi ete apparemment bandaki kopratike to koyiba koya koluka konduka barecherche na biso pokake nango mesika mosusu komona baambassadeur quelques ambassadeurs ya bamboka misusu koyaka kokendaka na province donc tokoloba ekoma lokala bacope na bango ya koyaka kokendaka kozwa ndeko omoni ke motuna neza kitoko makasi toyaki na mboka moko o Kabila atikela biso ata oza ambassadeur tambola no olingi ambassadeur moso batie yo kaka yo mosala no kaka otekaka maki me bakomona okoma oteka ballon yo wana na ballon okomi na nini me ya yo mosala eza wapi moto alandela bango aza te moto atuna bango aza te ngai nasepeli likanisi malamu ya baye oyo bazwi mpenza bakambaka mboka na biso balobi ete yambo moto to baambassadeur bakoma na bisika wana basignale bapekisi bango batieli bango mibeko bapekisi bango banyata na bazone rouge te pamba te esika bongo soki oyebi te esika bakowelela koyiba barichesse na biso yo oyebi ndenge bakimaka lisasi te okende kosala kuna nini ekuna mpe azalaki mpe na mokumba na biso te azalaki na monisco batambolaki mpe na monisco casque blende ezalaki na ye bango nde bayebaki eloko nini bakendeki kosala sikoyo biso likambo na biso eza wapi epesa mpe baninga nyonso leson epesa bango mpenza mayele nini ya koyeba ya kotambola na ekenge epesa susu communauté internationale bamona ete biso tokufelaka mikolo nyonso bakanisa bango liseki sikoyo lelo mpe ezwi bango ntango bango nyonso batindaka batiaka bato na bango bapesaka bamisolo na bango bapesaka makambo na bango mpona kosoutenir barebele wana bayoka mpasi biso mpe toyokaka kasi nga na koyebisaka na tata ekolo lokola lobaki deja azwi mokumba ya kotala este wana ekolekola makasi te ndenge nga nazoyoka nazosentir ke ekolekola makasi te yo koleka ngo nde na makasi mwana mboka tokomi vraiment na suka émission na biso fidèle internaute tokomi vraiment na suka émission na biso mwana mboka tokoluka tozwa mwa liloba suka par rapport ya affaire oyo ezali ya couvre-feu tomonaki couvre-feu ndenge tata ekoloba asili ekotiango apparemment ce qui se disait que bazali koenlever bato to barwandais mosusu bazali awa to biloko moko mpona situation sécuritaire ya mboka na biso yango wana mpe ezalaki à la base ya sécurité donc ya insécurité plutôt tongi bakongole bazoluka bayeba suite ya makambo ya sécurité wana oyo ya barwandais oyo ya baenlèvement etu nyonso bande kosalama na butu ndenge bakolo to président basilaki koloba tozomona liloba suka kasi couvre-feu do esili te ndeko tokokómaka na couvre-feu te biso nyonso tolingaka tokoma baminganga soki toza baminganga te mpona nini nano esili te lokola couvre-feu ezokoba kaka nano esili te epesi biso mpe kimia ngai nasepeli kutu eza kutu pamba te na kisasa awa tozalaka na mbongo te me totondisaka babare na pokwa epesi mutu nyonso leson mpo azongaka ndako na ngonga malamu na ntongo akende mosala eidike batata ebele tata okoye sisa nde mosala 14h ake na nganda ti 0h azongi kasi ntango azotala de soki asali erreur police aza na nzela akokanga ye atali kaka bwazongi makambo oyo mpe etali sécurité totikela yango bato basalelaka misala biso tozela be bango basila kosakola ete tomoni boye tosali boye estce toyokaka lisusu makambo bata maboma boyokaka bango lisusu soki balimwa soki banini ezalaki mpe mpona kobatela biso na biloko na biso biso makambo mosusu tolingaka toboya mpo moto ayoka otala mposa koloba mpo bayeba yo olobaka bien kasi ozotala te mpo na nini batie eloko wana na esengo te biso nyonso toza na bosenga mpe ya kofanda mpe mwa 20h libanda kasi ntango balobi bapekisi bozonga
tozonga eza mpona bolamu na biso moko soki bango basilisi kosala mosala na bango bakoloba na baetando ete tala tosalaki boye ezalaki boye tolongoli boye ezalaki boye nde tozozela nano esili te couvre-feu yango bato bazokotuna bazokoloba libanda mpe bolobaka bo bolingaka mingi kokende bolingaka mingi mpo tuna bango bazovivre ndenge nini lokola biso te bango bazovivre lokola bino soki osali bakangi yo na couvre-feu kofuta mwa 5000 fois mais kende kotuna soki bango bakofuta combien bandeko totikaka kolobaka mpona baposa na biso tona posa kosepelisa motu moko boye tona posa kosala soki eloko nini mpona bolamu na biso tosalaka tondimaka makambo misusu okotuna nsima bayebi biso osala boye kota nano okotuna kasi okotisaki biso mpona nini kasi yo kota na ozokota te ntango eloko koyoloba ye te mboka oyo ezalaka na insécurité kasi ntango bakosala bokengi na bino olingi te yo oyebi mingi ndeko couvre-feu totika baye oyo baza baexpert na makambo wana bango basala soki basilisi bakoyebisa biso lolenge nini eleki tosalaki boye mpona boye kasi tolongoli boye mpona boye lokola nano esili te seki makambo nano esili te biso tozozela tozakanga na kati ya couvre-feu 20h30 19h30 moto na kati ya ndako na ye mwana mboka mwa maloba ya suka epi mpona bato bazala mposa bacontacte bozwa ndenge mwa maloba suka na bandeko nyonso oyo bakolanda tindika bozala toujours kolanda tindika nde esika oyo ekomisaka bino epai biso tokomaka mpona koyebisa bino masango ndenge koleka na Congo toutaki koyebisa bino awa Lubumbashi eloko eza te toyebi ete badongolo miso baza na posa kozangisa baninga kimia na Lubumbashi ndenge bazwaki makanisi ya kobangisa bamama ete bokende kozwa bana mbangu kelasi bazotia bango bavaccin ezalaki lokuta kasi lokola biso tozalaka wana mpona koyebisa bino bosolo biso tokosaka te toza wana mpona bino mpe bozala wana mpona biso batoli na bino toza na bosenga nango kasi soki olingi okomela nga tosalela nga mwa remarque na WhatsApp 082 82 544 56 plus 243 82 82 544 56 numéro na nga yango wana napesi matondo mingi na bandeko nyonso oyo bazwi mpenza libaku ya kolanda na bayo oyo bazwi te komisela moninga ye pa yoka bazalisi chaîne na biso tindika télévision papi keli refin kisombe chako na nsima caméra kasi nazongisi maloba epai ya Sephora Clinique. Fidèle internaute, merci pour la vidéo mandeko nyonso bozwi tonto pe ngumba ya koyamba toko apprécier basangolo biso ndenge bomisa toujours koyamba ngona kati tindika télévision tokomi vraiment na suka ya émission ya biso merci pour la bandeko mosusu bazwi tonte bomeka kopanza sango na bandeko mosusu vraiment ekosala vraiment kitoko makasi na kopesa vraiment ba remerciement na Mike Buzai dona caméraman na chaque oyo bazalaka toujours wana. Je salue ma mère Pasteur Sadondo. Donc quant à moi on se dit à la prochaine. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, na Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit naïe, où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman mwasi kitoko. Poso ya mwasi penza basali kolula, poso ya mwasi mobala kotala ya lembate. Poso soko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit ezoteka na kati ya Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko se pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela,
olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes, olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa, sekre ezali kaka moko. Etan Star.